W. Comment on a été que na même pas on est single. On est single parce que au le jour que autre na ba maman a ba o bimisaki pona le pont au papa tika o W. Yonanga ngana za mukulu. Jamais okuwela eloko sukinga mukono na apprécier eloko te. Yo mona sanza jamais liboso na ngai. Pe jamais ngana na apprécier eloko te. Yo banda ko presser déjà eloko liboso na ngai. Et ko simba te modèle pont o na tikingo déjà kadena. Comme ça, on a coué la licence. Grand frère, il a fait une leçon. Merci. Moi, j'ai envie de faire. Mais c'est déjà bandit. Té, on a voulu les monter. Soit qu'il y a moins de temps qu'il y a papa na biso, na vanda awa. Mais il y a que tu as cadré la porte. Il y a l'accès qui est dans la salle qui n'a autre. Na bina yo W avant tout que yo on met au banda. Ko presser lo ko fonga na presser pe en plus yo ozale ki wangai yo so ngobote ki mukolo oyangai lo ba ki likolo to na se e bandela makosala yaya na kinyo solo di kasi na kota la yo ko chaka dina lupango oyo eza ya yo te za pe ngai te eza papa mtatiki na biso ba mama ba ko laksa biso place oyo nga na presser ki na vanda awo yo pa akorda ki yango mais lelo na ko kamwa yo chaka dina yaya to za biso ni bale. Toi papa moko meti yeba ke toi ba mama différent. On a pesa ki na vanda awa. Ate o cheka dina uza yana nga ukufongola ponga leki na vanda awa. Ekusala mate. Au pointis au soulever. Pour mo ya malamu ki ngana yo. Toza ba mama différent. To bota mili moko te. Okufanda lupango oyo te. On a le bien wetika la so ngana za mwana oracle la dalate. Yo fanda lupango oyo. Le quoi la kangi kadena comme ça total. Si tu oses, tu vas voir. Oh, maman Lotili. Viens, maman. Maman Lotili. Oh, ma titi. Passez-moi, Bassanio. Maman, Boni, maman. Tout ça, la vie, c'est bien ma titi. Yango lubitika na tikala kumuna bino awa kwa tumuna na kala yanga na deka ki awa tumuna vraiment abungu ufandika yo moko nafandika ngamoko le akenda ekoteka esopanda sana voyage nazalaki na puso tukuta na mama isopa kutusulula mais ukula mpia zata kukuma mpeta na ndako na bana zokukuma te makulu sala kingampasi mwaina kuma kuna izate kuna na leki awa yu ki makambo te kuna babiengi bino te pona makambo avuka we lubaki ke tukuta na kuna bino buyuki te bon pona mambo ala vraiment mama na zuna information te mais na ebike na rozo information ce qui na bengi esopa partir à voyage yende mta opesa nga information bien to eba makambo ngo ndeni ni kulike bikambo te yango lukola tusuludi na bisu ngana zungi pona kena kukuta biluko na ngana chika kwa mwana ça va mama bikambo te OK malabo tikala malambo maman Lotili du bébé na sepela belo kwa na moni si to sola kinaye mingi ayebisi ngai abatata na bino akuba abetaka lisolo ya anniversaire oyo ngai ya mokola mbotama na ngai asepeli mingi mokola mbotama na ngai esika bokosalela bati na ngai mpo na sepela na bina na mera na zala na bonyoma na kenda bisika nyonso tu oyo bino bokolinga komemanga eyali esengo makasi mpona tata mwasi aussi kumama c'est kuma alobana za papa mtatika kiamo za bisote alors comme si yaya pa azumu kanu wana alors faut tout ça il a mokaka yaya ngaza kitaza kina voyage na yaya bano expliquer to sola kina tata mwasi à propos anniversaire na ye non son papa lobaka faut tout kokisa moto kotika mode tata mwasi anniversaire na ye zali
yango wana ongala kosepela nde nayo kandi anniversaire na ngai ya pete na ngai soki esalami tika bana na ngai mokolo yango mpenza bokomona mpenza bonyomo ya mabele elisi esika akupaka mpaka juma babinaka te eyaka moke oyo ngai nakosala nde ekozala nde sango monene nazozela mpe kosalela ngai nasepela mpenza makasi bonyoma Vous avez fait le mal avec permanence. On a sommi bas 119. On a dit que ma ligne est kitoko. Ma mieux ça va salir sur propre. On voit. On a pas ce repos. Et ça dit. On m'a dit que on me dit ils n'ont pas battu parce que une de continuer dans la vie. Quand on voit des monuments qui sont en train de faire, on a tiré le côté de la mesa. C'est le côté quand dans la zone on doit faire la même chose. On entend l'histoire, on il faut quand dans moi les colons. Donc tu vois, on fait tout ça. La histoire. Petit frère Naï a tout parvenu pour sauter Naï. Sauter Naï. Venu sur papa, comme il a créé, la asala boye, voire même tout pour autant moi, il faut bien m'en aller, nous se fait un peu. On a vendu la raisonnée, il faut ça la caca. Il faut ça la couille, parce que il faut ça la souki, il y a comme ça là. T'as des clients de comme ça. Il faut qu'on a la salle camarade. On a évité nous, qui a part na yo. Oui, la temps tu me dis, tout ça, on a eu pour tout le monde là. C'est qui, ouais? C'est qui ma passe? Ok, comme ça, ma passe. Bah, bon, mais on ne se faisait pas na yo. Ça, les qui n'ont pas abongé dans la voiture, lik mais beaucoup kumba nous devons te dire kumba yaya on peut toujours le voir essayer de côté nga na sana maître de maître to pochaka na yepi nga biro na nga ndeko na nga camarade na nga ami na nga donc nyoso na nga ah bon kumbi la passion nga na zali mo posa nga yine na sana bata na sana mutu ya nga ndeko ya nga camarade na nga na kota masolo ya ya na Congo avec nga criminels ya mwasi nakotaka mpona kose protéger yaya nakota na makambo naza na ekiri na nga pardon shaki camarade ya nga shaki naza na yaya soki nayebisi ye gobi oyo yayo yaya solution wana miniti ozela kote yokosuku miniti ndenge na yo wana awabakoelimine ye akoni soki ambongo ezala yo mpo olembai na mbongo te mbongo ezali yako koteka ta lopango moko yaya po solution eza po ndenge na tyo opanzi likolo fo balimine yaya azala mpe oza kimia comme yo nde okobisi ngai nayebi eseki bamoni erataka te yaya tegaka ndonga naza nango nayebi te yaya ka ndenge sida epa na pashaki camarade na ngana bayaka na mawa ya basonga de bazalaka baproblème basaki wana yaya nekeri na ye bazalaka nyonso eza solution ndeki wana susi nzoka camarade na ye babenga soda makasi ya na asa petit frère on alandi ngai jamais akozwa bomema o papa tiki ye amema garate non ye nde agire yango ezalaka te ezalaka te mpona mosala ezalaka te yo okomona ezalaka te
petit frère nous avons terme bien on joue na idée papa pour le terme na sota la kana bien on t'a raté les ngaba qui était yo za binaire nana ojo anga sona la lingi yo ko ba kana kena biso ko ba sala ngani na biso tout est raté moi ma paix tu vas al ça na kama mtema oh kasi siku ngana benga ye so tu kuta na ye na bango ngana bango azali numéro de téléphone ezali ngana benga bango c'est que l'objet on te dit attends la sommité ma place c'est belé to ko kuta na téléphone to kuta na bango attends awa kaka to ma place c'est belé to kuta ma place c'est belé shemek na sheperi na ya na sharaki na pasi na mtima ondeng na sharaki na mbuka na yuki problem wana seri kweli kibishu na kati na famille tellement famille oyo ijana maboko na ngai nde dikunji ya famille pe ngai nde njonjo inaweza kulandela donc bande kuna ngai basi bana nkasi nyonso bashana mtu na ngai mais soku monke na wumi lipo na koka ki uyate ngamo kuna sharaki na tension donc tension ya kubeta ngai ilienga mikono yuki nde malamu na bite sengeri ngana kita nde na kiti pona kuiba siko ilusari nde ni tovandi na biso ebe kovanda ebo wana sa mabela sali ebe 4 mois na 4 mois wana biso yo pe tovandi loko apena ina ndeko mosusu mobali ya kolandela ngai awa te ebe ngai na bana na ngai oyo atikaki bango ya mibali tokobundana ka ebe malembe toluka solution likambo ndenge koza baloba na monoko apoka na biso lokula koko bakoko tshongo ndeke nyonso to likola nzete malumbaka nzela moko te wana yibani nganja sikoyo oya ngali ishopa kuma na ngai nyonso kwa information nyonso mcha kutombo pale achala esopa ala kawa na mpasi ya mobali na ye kangi ye na motema elingi esala elokola ABC nde akende église ya mama Sanzou elengo na évangéliste papa Londi Makela nde bakozwa ye soin mama Malela Sanzou isa likambo ya bunzambe yango wa ngapeleza kusambila pana ye kuna na mboka biso tuzana kati ya boko na boko wani cha centre tutia église ye muku nano akomite po tusana besoin na ye mais nano akomite mais atindi batu mubali na ye Londi Makela Mark lukula na yirike leki nanga lukula ke pana ye po mama wana jana bunzambe makasi yibike nyosho leka ntina siko isengeri ndena kendi na mona ata ngai moko ndenge na alia wa mutu pe delanza kanga isoko tali na kati awa mpo kitambala iko tipaka awa kaka na bisaki sabati vi basala no kamba ntsako omoni ngai lelo po lelo nga kasi na tele maboni na préparaki Martin. Oh, Chagui. Oui, hein? Ah, c'est bon, on a super les moments. Merci. On comprend. Donc, va faire les bisakio, va faire, ça, on va faire. Non, voilà, bien. Martin. Oui. Qui maison? Ça va. Mon il faut que tu aies son mandat. Ça va. Merci Chagui. Na sepela na ba faire oyo o branchanga. Lelo nga baba benga nga Martin na Congo à travers la copie oyo branchanga. Na komi envergler la caminho. Na komi otamla la kamele kele bato komi kotuna nga osali nino simini nga bitesa ka ba faire. Martin, abaloka mingi te.
Ok, ce qui ouye a commis faut son bras kimia. J3. Na cop ouye biso. Avant d'y aller. Avant Ngalema. Ngalema. Oui, avant Ngalema. 15 000 $. Ah. Maintenant 15 000 $. 15 000 $, mais tu as 15 000 $. Non, mais c'est 10 000 $. 15 000 $. Non, t'es. Où est-ce qu'on va rater? Sous ça va ici, toi. Vous avez un bon matin, pas mon livre, pas mon PC, car vous avez un peu de bébé, le camion au bas. Non, on peut ça. 12 000 $. Chez toi. Chez toi. Chez toi. Chez toi. Est-ce que vous avez ici que vous avez un chabiso? Ça va, ça va, ça va. Et ça lève matin, mais ça c'est tout bon. Merci. Non, on peut ça. 12 000. 15 000 $. Ok. En plus, ça donne 12 000. Donc on avance. Donc, bon, ça, l'action, on a complété. On a. Et tu connais, c'est tout. Ok. C'est bon. En plus, beaucoup de m'a pété. Quoi? Beaucoup m'a été. Bon année. Beaucoup kangaye. Beaucoup nyokolaye. Beaucoup faire souffrir. Qui n'ont pas besoin. On a ça dans mon pouce en soi. Bon, mais vous avez ce qu'on a marre à vous. Bon année. Ça n'a pas été. Beaucoup kangaye kaka. Beaucoup nyokolaye. Si on a besoin, on a ça dans mon pouce en soi. Oh yeah. Allez, vous allez. Ok. Hey! Hey! Victoire! Eh bon, Apolline, on a ma belle to. Ata micro mitano tejo mite tata mo sakoni ni nako kabwe yona ndekona yona vanje bebe bakwa bwebi sana tata mo ase Victoire na zinana na tu bebe kuna elinginde simba mana toto. Tata moi si. Et ça peut ka bien ngoyi. Parce que tata moi si nako ça la jamais bosi opportunité bloko nyonso o papa tikaki bosi bo pesi ngo pa W va koza liko na ngai te W ko wela nanga eloko te ata muke tina mitu o papa tiki maintenant kimko na ngai zate kimko na nga botia ngo wapi bosi opportunité nyonso bo pesa pa W pour ni tata bosi butinga kimko na ngai botia ngo wapi maintenant trop c'est trop non na ko accepter ngo même pas yo wali mokolo Motabotoli yo ki mokolo no ali tezitwa zala na maîtrise fanda kimia. Bon tata moi aussi est-ce que ngai J3 na sa mwana oye boso le bouya papa na ko zala gérant ya biloko o papa tikaki W a parlé à l'outil qui est Dubaï awa ay na biloko tout signé contrat o papa tikaki. Est-ce que vous savez pas vous n'avez pas voulu bien voter Ngai J3 oh yo ko boko poussa na pembe na kai boy gana ko W tata bilo voyez azumi tu crois tika na sendo akina sendo azumi sangai ki non azumi nga pe yaya mituka o ngeza boye yo ofo tango bazo kitana mutuka yo fo banda déjà ko komaka na ko bi gérant na e tamo sinon bozo solution ce qui fait Dikamoni na mabe aliwana Victoire. Dikamoni na mabe aliwana biloke ke mosikate ndekono alizeranta biloko nyoso te ali na maboko. Esika boko banda soki matanga tata na bino epansani. Ya! Ebo wakubi na nota poli na mabele te aja me ebo wali na cimetière ko kama kambo ekoleka o. Ce qui bozi solution te makam oyo lobanga na za mwana oracle abidala te pour la W. Lobby, tu vas faire un bima. Tu vas aussi monter pour parvenir comme Malango. En plus, machine yo, ils ont la chambre d'Angaï. La seule langue de Makambo d'Angaï. Mais il faut que il faut que tu aies mis sango. Il va dire ma belle. J3.
Na yo le bébé. Quand tu as le bâti pour le motoka. Ni ko le basu pour le pango. Après comme le basu pour la machine. Dis-toi. Malgré tout na leki na yo. Mais comme maquetenga o eleki. Comme maquetenga o eleki. Tu n'as pas son respect, yo pendant personne n'a respect. Okokibo. Ça nous sabi ko sona ngabo tikuna na muninga na afi. Okikali, mama suka. Son omen ça ba de games ya mama. On va dire manquer yo. Ah, mais on va dire manquer yo. Ça na idée yo. Na idée. Chez toi. Non, manquer. Chez toi par rapport tout. Chez toi. Comment est ça? Comment est ça? Avant yo, okoma yaya, faut le connaître. Chez toi, on ça yaya, chez toi, c'est comme moi la va ça va l'émission. Vous pouvez m'aller. Maman, trop c'est trop. Makamunyo ça makamuna va expliquer au maman. Après ça d'accord maman. OK, yeah. Bal ezabo. Hein, to vendre ça non makam. Type oyo, biso to vendre lelo to bae. Yé fo azala décider. Comprendre? Oui. Et pourquoi moi maintenant tout bino mbalé bo soigner ba arme na bino, ils sont déjà prêts. Hein? Et surtout Gina PMF. Hein? Ah oui, Gina PMF. Il faut déjà ko câbler pour bal oya kena 3 liboso ba nyama na ba kimisa ke bungaki. Ngato ko na bino ratangoti. Oyo kwa ngamu na nakati. Il faut là normal. Bon, ça va arme et puis Martin, aux alana pour nous visionner déjà terrain à Gênes. Ce qui a quand on doit enlever monsieur, te dis pour la biso mo yebi. To prendre raté. Oyo le baka, ya mo biso, to salela ka. Zelana na bingana. Donc biso ce qui est balle et na maboko na biso en tout cas il attaquati. Le mo bingana ça 9. Ah, J3. Oui, bonjour. Chaguer. Bal tombé tango à 17h, à 18h. Hein? Biso tombé ngayo. Oui, 17h, 18h. Biso tombé ngayo. Donc ça déjà à contact nayo. Ce qui est mon état de déplacement naïe, au bouger biso, biso tombé banengé, il y a quoi préparer. À ce cas là. Même ok, ça va. Oui, ok. Là, on a ça comme on se préparer. Bah, arrête ça.